comme la porte oya kosami etalini azange dola na makamu ya kamba kamba Salazar, come a little bit. Come a bonded female, and get a machine. Come a little bit. Oh, and a day, professor to my cash. Sinanga lelwe bongwani esengo tika ukumisama lokumu pegembo epaina yo kimba munde mosungi asinanga lelwe bongwani esengo Kau kumi sama, loku mupegemo epaina yo. Sinanga lelwe bongwani esengo tika ukumisama lokumu pegemo epaina yo kimba ngunde mosungi pasinanga lelwe bongwani esengo Kasi yo zambe na
nanga yo bwa kaki ngaite bolingo na yo eleki kimbango tombolinga tika yo komisama nazalaki moto ya mawa mokile boya kinga kasi yo nzambe nanga yo bwa kaki ngaite
tout bazali nzambe na bango elongo ndakisa biso awa na kati ya menga makimbangu télévision esika osangi makilele ta molimo santu solo lobiko ezalite awa tozali bongo na kati ya beach esika wapi tozali koyamba tata mokonzi ya poule aoti kosala 5 mois na mboka ya Brazzaville azongeli biso na mbanza Kinshasa yango na elongo na bino bandeko balanda menga makimbangu télévision tokokende molai te todécouvrir sengozali na bale ta molimo santu nyonso c'est parti tokende na yango voilà voilà tozali elongo na directeur national ya preski papa yambu ya mbote na yo mbote papa falon en tant que chef à la tête de la presse ndenge nini bomi lengeli ba poste na bino d'abord ezali nini mpona retour ya tata mokonzi ya boule awa na mboka Kinshasa oyebi impression les images parlent yango moko eza bilili eza koloba victoire eza kaka victoire nzambe azalaka nzambe ya victoire on peut tout dire on peut tout faire c'est lui qui connaît il nous a créés dans le temps il vit avec nous dans le temps et nous sommes toujours éternellement avec lui dans le temps donc l'air accueilli boye azalaka kuna déjà spirituellement azalaka bien spirituellement mais na bonne zoto a balukaki mwa moke alobi nakende kosepelisa na bandeko kuna eza esengo komonake awuti na kati na makambo ya munene munene makambo ebele makamu isi bilembo ya bonzambe euti komonana kuna esali biso esengo ozongi na ye vraimana na esengo nyonso matondo mingi bandeko balandi tozali kokoba tokotika boye te sampo otandosolola na papa jombo ye azalaki kitalatala ya prese kuna epai tata mokonzi ya bule na mboka ya braza papa jombote na yo mote mama ezali tokoloba bana na bino bozali koencadre na kati ya preski awa na kati ya menga makimbangu televizio nde tolingi kopesa biso mwa moke ba sentese ya voyage ata mokonzi ya bule ndenge bozalaki na komba oyo ezali reisi mpe bozongeli biso awa nyonso eleki malamu totikaki RTC le 28 mai lelo le 28 octobre jour pour jour donc 5 mois pile donc na 5 mois tata mokonzi ya bule asali mosala oyo elekaki kosalama peut-être na 2 ans ou 3 ans c'est pas si facile ya kosongola radio télévision au même moment donc aza wana bakomande matos mpona télévizio aza wana bakomande matos mpona radio pe kozwa fréquence c'est pas chose facile barelansaki liboso misala ya kunzulu donc misala wana elekaki très malamu et nous savons très bien dans l'histoire de l'église mbala liboso un chef spirituel à part papa yange na kutana na marie ngwami na inauguration ya temple moko kuna na baza c'est papa simo kitangu kiangani akutani na président denis sassou nguesso le 2 juin 2022 pe masolo na bango ezekaki malamu papa apesi batracteur mpo na kunzulu ende tozoya boye juste na 5 mois papa apesi congo brazzaville véhicule moko monene oyo ememaka bato kuna na kunzulu donc misala eke malamu rapport sinkesa positive matondo mingi voilà wana tozali na ndako na biso mpe na moko ye bilombe ya sikisiki etata mokonzi ya bule papa jospan owanga liloba nini okopesa awa tozalami na bichi ngobila wapikoyamba tata mokonzi ya bule toloba lisusu nini kwilaka mindiziko ikoko tolaka mbisi te lakusosa divinité yave na mabele dokusola kiti aka tata nzele kofungwa maboya
mukasila mukimwa na kame ngela mese salu yangu Nzambi tusadila salu Nzambi mukeleka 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 tusadila salu Nzambi mukeleka Nzambi mama nitofuluka tusadila salu Nzambi mukeleka Pamate yawe azali malamu koleka Boli wala ye ezali na sukate Ekotika la seko bileko na bileko Okongo ya tata mwana pe tata mulimo santu amen Totele matubolela Toa Kifumuka kukiza Luzono lwa kuluvanga wantoto bosu mazulu Yako chukalumu kalumu tuvanga lungweki Kutu ya mlila mfuka zetu bosu vetu ya mlila ngaba tuvanga mfuka Kutu kwala ni mpuku munu kukansu tutane na mungu wa mbi Kalike kifumu kia kuyengoli enkengu yelendo Biamvu ya mvu mungu mbwa se mwani tata mwanda velela Amen Mungu mpeke mwanyo
Thank you.
Mais fixe.
Sander a vu le Christ. Thank you.
Merci, Macamonios. Je vous remercie.
na lelo totali kaka wana misala mosusu ezozela biso oyo etika soki na kosala deux semaines bokoyoka makambo nyonso ndenge na ye na otoyokale Nzambe na